Bonjour, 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 bon déjeuner de ce matin. Bon déjeuner de ce matin, bah bonjour, bah bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele, coucou, coucou, bisika, bisui, binon. Vraiment bon déjeuner. Ndeka, toya, kanalomba, ou na bon déjeuner. Pour na toya, ko solo, la mou mouke na tongo. Et ça va bien, pour la moussa conscience na biso. Et la moussa conscience na yo. Partager mission, la moussa conscience en voisin. La moussa conscience yande kouana. Ngambo ope na mi la moussa conscience. Bande kona ngambo kana biso e otambo la tokos kitoko makasi. Ba yenge na bande kona biso ya Bundu ya Congo na eglise ya PV ya Longo. Et puis toki na lombango to lobi shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'éternel. Bobo to bondeko na bande kona biso eglise ya catholique. Bonjour et bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Maman le kinabino la fille à catalogue. Vraiment, voilà. On est là ensemble pour notre bon déjeuner. Na bon déjeuner à l'élo, tu y es, tu bandeki ko solo la déjà, makambo yo etali, bambe bani ni to kuta na ranango na misala, makambo ni to kuta na ranango, o yesa na rake, tam moussousou, to zana moussala te, ou bien o bebisa moussala, ou bien o zana mal à l'aise et sika moussala. Na lomba motoko ko zonge la mojouan to lobaki tam mousousou okutanaki na collègue mo ya bienté bo soani na musala tam mousousou pe kande utaki ona ndaku o memia mo na musala tam mousousou pe ozoki mobali mo boy na musala relation wana esimbite il fallait boka bwana yangwana lelo lisusu toye to bete la bino lisolo. Yande kona biso moko ndenge nini musala na ye bebaki parce que alingaki a aider ko aider ndenge kona ma eza nécessaire mutu moko te bande kona ngai na mukili oyo akoki kokoma pouf abongi akoma ndenge wana saba aider même bozonga na la reine ou akufi même ba ta famille royale déjà kozana na kati ya libumwa mama mama fwalia bien. Maman fasse la boue, a mis la ma sanate, moi vin blantika, a fumé te, nyon so wana osa ba sacrifice, pour na moutou moko boue sa ma katia li boum nae. Donc ba aide, ke na hôpital, ma bota yo, ba aide ki yo, ba bandi ko aide o tambo la, o zo kola. O zo mona, eza kaka pasi ke yo polo bangana ko aide moutou te, eza pasi me, biso ba tu ba zo aide, tu zala kana moutou te ya malamu. Tout temps pour la conscience ya malam tout dit que ma cambo tozo sala moninga aide aussi on tout na place à musala moninga yo ebi ndenge moninga wana aso ki ba démarche té a kote ki ba CV a kende ki ba réunion a kende ki boyé a sala ki examen a nyo kwa ma ki pona comme sika wana parce que l'amso ayeba ki mutu té il faut la la procédure ya mulai. Mais le coup là il y a comme il y a ça compétent alors babandi konuka moto il y a konuka yo onuki kututé mais o ya koma ki liboso non anuka ki avant daki même sous 3 mois même sous 2 mois même sous combien de mois avant daki wana pour na luka kana ba internet musala akota CV a baba boy mais yo o vandi na yo. Moutou mouka yko ko proposo a lobi na moussa na biso ba o luka moutou. Ba zui yo, o kom ko salakuna. Er ba interview bele bele o salite. Ba vika loko la X, Y, aza kompetan, aza kompetant. Donc a yeli biso pe ka moutou a malam. A lobi yepe kuna ndeko a lobi bo pe sa a confiance. A ko sala bien. Précisément o sape moutou a malam. Ba ndeko nanga. Et ça n'est pas si normal ni comme les nerfs ça dit le lot. Ndé ko na biso moko mobile. A sala ba misala na ya bien. Et ça ba misala moko boto ko ta vraiment profondeur té. A créer ba relation ebélé. A le bi a na ndé ko moko boé vraiment ba ndé ko na lo ba pé kolo. Wana ndé ko na za mo kongo, ndé ko na mso za mo luba. A le bi OK.
de Konanga yona mulu basa pe musulman avina ya bala marocain ou na France bala na France abi bon na zoyo parce que yo oza makasi olinga pe ming ba voyage nous avons makasi na domaine oyo batu ba mingele boko foka ke de ko investir na Congo na yaka na société na biso yo ba tia na relation internationale au voyage ka mingi na ba batu oyo bazo kine na Congo ndeko na biso na zaki na kota finance ya soka vanda ki na ye soka so ki na yata chinois soki azwa ki na yata gabonais ya ake kozwa ndeko na biso na chiye wana siko deja mon ba finance wana o bazo finance wana. Donc, il y a un peu de temps pour gérer. Il y a un peu de temps pour que nous nous financions. Il y a un peu de temps pour que nous nous financions. Il y a un peu de place dans les gens qui placent bien. Il y a un vendeur qui est au chômage. Il y a un place à bien. Il y a un ticket à Ophélé. Il y a un hôtel Béatrice. Il y a un peu de charge. Mais de quoi mon qui est place, il y a mon qui a bien place un bon wesobi mana finance place au ba kaliki les alaka ebele poste au ya risque nde yango ya so ko envie mais moninga azama kasi na relation internationale te azama kasi na koloba te yo lobaka bien osololaka bien gouvernement pesa na maboko na bino abi ay kozala pe bien loko aposa muta muza muluba e kozala malamu ya ndeko tuka libosoka kei amoni ndeke ndeko mobali abimisi mbongo anvie kake sika wana deja bamindelo akendeki na bango abandi ko detwi e buke be place oboche ndeko ok bana ba congolais biso tozaka miibi fuko jibola ndela kai malamu boye na boye deko tango ba groupe wana izongi ba vandisie ba bandi ko landele ba calcul alwi banda musala wana nanu ba landela e ba calcul ndenge wana te a comprendre qui pété deuxième tour bakéi ba mindele msuba ye ba bandi suko landela elo bi oh mais oyo makambo e komindenge ni kutwa ye biselo bi ah obi ke banda yo ye tam suko ba moni ke tokomi ba noir mi balé tokoko yi ba mbongo bien deni ba ndenge ba komi ko sela nga inventaire en tout cas na biso même 0,0 donc 0,1 e koko zanga te so que les gens qui te bandent la bacal qui lui en attend 10 fois qu'est-ce qui ne va pas le col la bacal qui les sont que les bien nous monko boyi ba Congo ba yeba ka gérance ba liaka liaka ba mbongo te aliaka ne mbongo musala te ata ku tu denga ni na sangi mbongo na nzela parce que ba carte ya banka musala banini ba code nyo so finance et na maboko ndiko na biso na France bande ko na bande ko na biso ba congolais o ba sala ka misala ki toko ya bien baza ebele akati apoto bande ko bref bino mo boye bifo na ke musala ndeko wana fin de fin aye ko bua ke la moninga maladie ya mpesi maladie apo e beti moninga ne longi kaka ti koto akomi ko ke longi mukusa moi longi mukusa ko sakana te bande konanga e longi mukusa oyo uti wapi e longi mukusa abana ko kwanza boye ba malaja mbisi bande ko bima e betie ne longi na nenga o sakana te abandi ko lela lokola mwana muke nde kona sasa leki 50 aza ko lela bime loko e zunga yi wapi siko moya sale zate mikusa bande ko e betie sukoto et bah dit les bêtises sous place ou mais coup ça donc de commencer de commencer à vendre à qui vous trouvez de connaître maman les qui naît alors mais au bas quoi qu'il y ait un PC n'a ni à quoi qu'il ait un PC n'a qu'à dire ah ouais de connaître mais pas à qui naît à sa divorce naît car à ça naît il est beaucoup mais n'a ni à quoi qu'il y ait un PC bah dit que tel la milliard musala au bout de combien là on a parce qu'on a accident de travail o toko ya ku developa kamo malembe na tongo andiko ndeko na biso ba kwakilie maladi ya mpesi bato mi kusake na no abandeno na bamindele abandeno kunjima te siko bandiko nange loko yo kusala ke tangu kaka mundeko na bwakilie
les bakéi à quel Congo basaka toujours na rapport baré na relation ya ko solo là après ça ba compte rendu et zo ke ndenge nini boy musana ba kesa mingi ba projet malgré les années côté finance normalement de qu'on a besoin là y a relation wana international à quoi qu'on peut se ba rapporter mais après ça quelqu'un qui attend qui ami attend qui est dans une qui est musala y est pas d'une kaka aïe ba pona aïe ba qui a monté na tient la place wana ba mide na biso ba mona qui toujours travaille bien monte la kaka ma boîte qui est pesa qui est a bloqué y est na ma téléphone a bloqué na ma Instagram a bloqué na ma Facebook. Donc, à quel niveau malin koyo kana sima na yoku na teke, kake ni ne bete li nde kuna biso. Avi, ah, barila me munda mindele o bakende ki wana na ye, tu wana, abenga bango baso yamba yeti. Avi, me o makamni, a ke tipa ba chef na bama li kolo. Balobi, no, yo zonga kananda kuto zo banga bama laji o yo zuyo, balobi kuto aso afanda nanda. Nde mama le kine kolo ba habite, foto ke na Chateau Rouge. Et pas un musulman. Batala ni kambo. Bande kon di kon sa ki ne na Chateau Rouge. Ba musulman batali ba bi. Yo za na camarade di moko boye. Aza pe mwalim. Akoutou ba libi aza mwalim. Aza moutou a basambe laka. Tozo mona ye moutou a pe si yo maladi boye. Nzo kande bango pe batouana pe. Yaba yaba yaba. Ntonga za Senegale. Nzo ka pe ba bi koulaka. Nga pe na ibi na ye bakite. Ba ebisho mtu moko boye kamakati moko boye abala pe mu ndeko na abala marocain boye ba biku ba bi ye mtu azo envie place na oyo mtambwa ke lio maladi o ba ebisho o lingi to zongi selango ye suko yo ya bande ko saka na doute ndenge to zala kana ye ndenge nga na pesi lio musala o est-ce que ye pita ko kwa ke la maladi ndeko akoti doute ndeko na ngai. Mais à ce moment-là, il y a d'autres qui sont en train pour la nini, à ce moment-là, pour la nini, groupe Oyo, Baliko Solola na yote. Pour la nini, au moins, pour le temps, pour le temps, pour le maladie Oyo, Balongoli Oyo Moussala. Donc, dès que nous avons dit, à ce poste en finance, à ce poste en relation, donc, et le connaissons, nous avons dit, à l'ongwa kakana Moussala. Bola mouna yo moko, et y'a comme me lo ba problème. Ce qui est l'obito et c'est pratiquement impossible. Avant à sa sortie, avant mon anna, il faut pas aider. Il faut les canaliser là en moto. Et ça, la maca kabongo. Bamzou bakinda na bango yemoko, à sa kubunda na à s'en sortir. Mais batumzou fouka ba me maeba kokaye. Et le baba kongo ba benda benaye ponanini à la mouka. Même si on a un bon nandaku, on a un tanga à yemoko, à celui qui a un bandit au tanga. Mais on a un souffle à kouningi, ça y est, il y a un tanga te, vous en avez examen, il y a un tanga. Un souffle au vanda, on a un capo, au soutan à neba, soutan à meba, un souffle tout bon au thé, au la la na yo, yemoko à soi, kaya, soutanga, à sa kounate, à sa diana souci à vinae, à botama déjà na souci à vinae. Bandit kounanga, bref. Nde ko na biso baba ni ko traité mais aboya kike bazongi sango back to senda cela veut dire que bazongi sango e pa e wuta ki abi oko mona ce que za yete e ko za yete mais le ko la biso na miroir magique et la ki si ke za ye to ko zongi cela e o ya ye e ko regretter mais nde ko na biso azaki muto malamu azaki osambela aboya ki avant d'inanda ko à peu près un mois pour na kuba soigner ye mais balongola ki musalate mais bande ko na ngai na un mois wana papa na biso wana aizo aye wana asali ba désordre na musala ye esiko à la fin ba zongse li maladie te mais balongoli ye musala donc tant ba kende ki na Congo finance ba mema ki kuna ba mindelo ba zaki kuna déjà ba aisko ka ki ko zonga zo zonga ye muta batwa zalaki kutute ba siko ba kalikilo bande ko sale na ndeko wana ba sale ya moye bije bokende ki nango makambu bokende nango ba tuva ki amote ndeko na biso ba kutu ba kangie na kukanga ba kanga ki ye na kukanga après ba sambisie asa ko zongi sambongo wa kompani ba longoli na musala ndeko na biso
balati en PC sili les autres ça n'a rien bien bande konanga question est-ce que mutu andemwana akoza suna bolingo komema mutu na musala akoza na bolingo wana point d'interrogation vraiment bande konanga ya kolobese bele na bon déjeuner tokoya ko solola ce qu'au accident du travail ce qu'au indiquer basala likambuka mabe na musala ce qu'au indiquer eloko moko sala ke musala na wesila ba muso eza maladie ce qu'au na témoignage n'hésitez pas au bengi la danoise na 0044 74 59 62 52 17 au benginga ou bien au zone kamobali live together rezawana tozo ya pe na période a malili yaya ko bimero ko makeba keba au bengila danoise na même numéro de téléphone toza na site de rencontre na kombo ya live together ne tombera jamais quel que soit les jaloux ne tombera jamais mobali bonga na ko pesa yo azangaite aza mobali na ngate moi si on na ko pesa yo ezangaite pona yo kidi jaba ndiko loba moi si wana apesio pena mobali mobali ya ndenge ni est ce que zangai mobali nanga mwana nanga cousin nanga non ezaka mobali boyo akosepela ye bazo luka moi si ye mutu soki ba critère na bino kokani na kosangisa bino nazala sase nazala nduki nazala moyibi na kupesa yo ngai te parce que ngai nazala nga okipe soki pe lelo ngai libala nange baby donc, na komi pesa yo na kopesa ngai te. Alors, soki ozo ko hésiter, ozo landa ba kadi mpemba, bato mitema mabe, bato basala ka ba siti na bango kapona ko beta masolo ya ko sanzola ka mutu moko boy, ofungoli pe na YouTube na yo pono sanzola ka mutu moko di premier 30. Bato ande wana so landi bango. Yon to souffre. O la di ba commentaire na bango. Ba zali ko sala nyoso. Po na ba ben biza moussala. Live together eza moussala mounene. Eza compagnie mounene. Eh? Po na linga ko fungo la binote. Eza na ba tu ba sala ka na live together. To za na société a mounene. Na sala ka ngonga mo te mena mi bimi sa ka ngayi moko. Po na na lingi ke jalousie eza na kacha moussala na ngayi te. Abo na tander sali. Je vous love. Awa na za na kacha kav da ngayi. Donc voilà, na bando sa ba bon déjeuner na mingi awa pour ne pas causer un problème na bana mobali na ngata ba bonga ma bango ba kini ba misaka na bango. Alors j'ai préféré que na bongisa cave et bonga mi vraiment très bien pour na tongo na sa ka ba bon déjeuner na ba bon attendre salim. Des gros bisous, bye bye.